nzamba bondumba wana ezali na ngambu ya Satana nde soko lingo zo bénéficier loko mo pa na il faut ça sacrifice makila mais na ngambu ya Nzambe papa siko pona komona ke Jésus ezali ngambu ya Satana batu bayeli biso christianisme sana catholique yamba bitushe meme na Rome ata église nyonso ba bela Jésus ye wana zeis banani bayena ye awa ezali ba romain siko tokende na Vatican bazula biso élément na Vatican batanga makambo eza kokoma mawana bazu élément wana na Vatican batala makambo eza kokoma mawana pape aza ko invoquer nani et alobi Christ mwana ya nani botanga ka ba image yango na zo le kapena ba kombo zo kokoma malikolo pape a invoquer nani Christ mwana nani bosko boko yeba ke Satana ye wana oyo bino boza ko invoquer aw catholique tokene na régie botala lisusu troisième élément oyo papa wa sambula toujours mutaye nango lelo la baka ili no ba image bene régie ko pesa biso na no ba image oyo totala et puis na sima tokutala lisusu pour to conclure le dossier la partie auto commis il y a l'obito qui na Vatican totala ni ya même so pona lelo tolanda et puis tokutana tout juste après. On est d'invocation à Lucifer comme vous pouvez lire sur votre écran. Le diable va invoquer Lucifer, Satan. Qu'est-ce qu'il dit? Vous pouvez lire Lucifer enflammé pour la race humaine. Je dis, oh Lucifer, qui ne sera jamais vaincu. Christ est ton fils qui est venu de l'enfer, a répandu sa lumière paisible et est vivant et règne dans le monde sans fin. Allez, regardez ce qu'il dit en latin. En latin, voilà ce que c'est. Voilà, en latin, vous pouvez lire ce qu'il dit en latin. Lucifer enflammé trouve la race humaine. Je dis, oh Lucifer qui ne sera jamais vaincu. Christ est ton fils qui est venu de l'enfer, a répandu sa lumière paisible et est vivant et règne dans le monde sans fin. Oh Seigneur, quelle abomination! Sortez de ce milieu, sortez de ces abominations. Des choses abominables qui sont attribuées à Dieu. Dieu n'y est pas. Voilà, mes frères et sœurs, on a vu un documentaire tout à l'heure. Ils disent Lucifer, flamme, Lucifer trouve la race humaine. C'est l'abomination. Oh, Lucifer qui ne sera jamais vaincu. C'est l'abomination. Il répète Christ est ton fils. Bande de c'est abominable comme cela. Et comme Apocalypse 4 a dit, Dieu appelle son peuple à sortir du système de Babylone. Non pas de Babylone, des filles et des petites filles de Babylone. Connais-tu la vérité? Et la vérité pour nous. Papa Sambulwa, o eza koluka makambo te. Ba image ya boyepona nini? Malobo zo bima likolo be ketu zo bima likolo wana. Nani azo interpréter ngo? Nani azo koma makambo wana? Est-ce que zo bima pena na minoko ya bato bazo sambela? Papa, j'espère que bazolo bana monoko total ka pe filmet. Film zo le kan anglais, bazo koma na français. Monsieur zo le kan na français, bazo koma na anglais. Tomona kambo. Eza déformé. Papa na koki koya ko tchabande konangai na kati na pasité. Po na koya ko mima mukumba ya Afrique noir pamba. Ya nous les Africains pamba. Na koki koya te to bimisa mbongo po na ko tchabelema lokuta. Papa, makambo ezo le kawana yango wana. E batu mingi bayebi sekele oyo. Bayebi sekele oyo. Osomona. Donc
Tant que ça koloba on a Congo ba professeur à laté bazali ba ba laté bazali. Mais bazo ba na laté baza ko interpréter on a français et zo ko mama wana otala na écriture wana ya bango kuna ya kati ya Vatican ya bisote. Osomona papa. C'est que les wana ezako bima pourquoi est-ce que papa ngai wa samona ko sa lelo kwa ndenge. Et bon on se fait ndenge lobby. Ce que ça vraiment c'est que est-ce que ba kolinga c'est que on va diviser on a bat. Papa omoni lisanga oyo ya Illuminati. O basalaka na 1776 le 1er mai. Et pas ya workshop asaka aliment. Oyo ka Illuminati. Moto moko kaka mtatreleki na kati na bango, nde bazui mutu wana batie na tono ya sidi babomiye. Oyo pe ezalika kati na bango, sikos na kati ya gouvernement belge. Ezali na moko azawana na soki kombone tanga mite na belema oyo, bokomona na koya na ko mususu. E basekele oyo monde te chaque chose asota. Omoni mondele. Na lobaka papa Kasanda, ata soko asali mafuta ko pakula. Akomaka date ya création na date ekosila. Yamba bi l'éternel ne réunion pas toujours. C'est pas une fois d'accord dans la Bible. Hein? On entend les versets dans la carte à Jérémie. Oui, kasi on a bien la Bible, on nzami ponto na bike, toko kanga bango na loko na bango volus ki manga bi na 1944. Bango moko ba bike les ténèbres ne reviennent pas toujours. Bango batu na molili, balobi pe molili ko umela te. Na mafuta na bango na bakili boso na mafuta ka bango basali, bakomi délai et bandeli ya mafuta na suka na yango. On comprend bien utiliser loko wana. Et aussi, bango baptisé fin du monde. Fin du monde cela est là déjà depuis l'an 2000. Mokilise kufa ya molili. Biso nde ba noir tozotika na boloko. Yango biso toza ko landa pona ba noir balonga na boloko wana. Nasi ba utolanda elema wana, le pape invoque Lucifer, ba moni yango bien, ba lobi bien que Christ ton fils, ba landi yango bien bango moko na kati na banda kuna bango. Osomona papa wasambulwa aye kosunga bande kone ba noir et na mboka nyonso po ekangola mezalaka na sauveur moko ayaka pona okangola bande kona ye et sauveur wana zalaka menacé sauveur wana ba soutenaka été sur tous les plans même matériel même physique même spirituel batu bako bundisa ye batu bako combattre ye oso comprendre papa tel que wasambulwa nazali combati physique spirituel et matériellement batu balingo soutenir ngaite. Maman moko na Belgique alali abengi ngai na ba 22h abi papa wa sambulwa bakoko nanga bayelinga aw balobi boy sango yozo bimisa bato alisanga molili basali makita pona yo po bakwa ko soutenir yote okomona mboka oyo esika oyo batu basutenaka eloko ezali nango pona esengo pona kokangula batu te eza pona komema peuple na distraction yango nande batu basutenaka. Batu soki bakufi na kati ya mboka oyo o ba memi peuple na kati ya distraction nde yango ba soutenaka mais okomona mona moko boye na na sala masumu ta kufi e bemeneza ka ne partite osomona donc ba soutenaka toujours biloko moko ya kobeba pe ba puyaka batu ya mabe ba continuer ko sala mabe biso oyo gouvernement yebi biso mais okoyoka ba pesi ba chef spirituel ba $1000 ba 100 000 ba $500,000 yo soka komba wa sambula na kati ya batu wana mais ba personne ngeni ni gouvernement za composé na majorité ba chrétien yo lingi ba chrétien papa message ba chrétien papa olobi nzambe na bango za nzambe te ndeni ba kolinga siko papa gouvernement ezoko soutenir message ba chrétien pona nini soki gouvernement ba ebike awa mboka ba chrétien avu a misa te moi pesa kwa maki pambita te foloba pesa kwa mama Maria te wana za ko na histoire ba changer mais yango na zo loba siko te papa. Oh, ils ont ma belle à Kimpavita, ma belle à Simon Kimbangu. Mais oui, siko ma belle Simon Kim ya Simon Kimbangu ndengo yo lobi ma belle Simon Kimbangu. Siko nzambo bazo sambela aw. Ya Simon Kimbangu to nzambe ya nani? Ye mo pas ala chrétien. Papa wa sangongezo ke na suka. Papa kasana ko chapa ko endormir peuple. Na ebiso bien avant 1918 azalaka chrétien azaka baptisé. Na uto pesa sangongo. Mais na 1918 molimo nzambe kitelié. Abandi ko yeba siko sekele. Ndabi misi sekele ya Yesu na mara ndenga nazo bimisa le ndeba mindele bakangaki ye. Voilà, ndemo zolo ba bimisaki abimisa sekele ndenge mindele bakangaki ye. Tozo ke nesusu ko découvrir eloko mususu. Kala par exemple image o memela ki biso. Lelo vraiment émission za fourni. Ba image c'est belé mutulanda comprendre bisiko fandi o moni ya kozwa o moni pe ke arranger ote numéro ezali na ba écran na suka ya émission téléphone ko funga ba benga pesa préoccupation na ba ko yanola yo to ke ndelisusu na christianisme ba image musu ba biso papa wa sambula a ezolo be la christianisme bolanda ndenge ni christianisme et yaki en Afrique ndenge ni christianisme et vanda na kati ya monde to planda et puis to kutana suka go home. That's it. Christianity has been misused.
for hundreds of years to keep your people in subjugation. And I'm speaking now a reality that the history books do not record, but history does. Christianity was used because if I said, okay, you don't believe the way I believe, and Christianity is the best way to believe, so I'm going to take you, and it's going to be for your own good, honey. It's going to be for your own good. I'm going to take you, and I'm going to tear away everything about you, and just keep your hands and your feet, because they can help me getting off. But I'm going to do this for your own good, because I'm going to give you a God. Now, what does that God look like? The reality of it is when he came here, he didn't look like me. So what am I going to do about that? I'm going to make him look like me. So for hundreds of years, we've been telling you, and now you have to keep in mind that we took away any other God that you might have through force, through fear, through pain, through any means necessary. So now I'm going to give you a God, but I'm going to do that in a way that is going to further me. So I'm going to give you a God that looks like me, so that when you bow down to that God, you're bowing down to me. And because I wasn't hearing these things, because the Bible tells us what Jesus looked like when he walked here. The Bible tells us what he's going to look like when he comes back. We have taken that and changed it. Do you remember when Jesus went to Egypt? He hid in Egypt. The people in Egypt, honey, they're not white people. How could he hide there? See, so that we've done that. We've given your people a God that looks like me, so that you don't have any qualm about bowing down to me. See, because this is the image of God. I don't know of any sin that we've committed that's greater than that one. And we did it with the Bible in our hands when we were beating your ancestors for looking at us eye to eye. And we're quoting to them from this scripture. Even if we allowed them to have their own ministers, which there wasn't many of because we didn't allow them to read. But if we said, okay, you can have your church. This is my plantation. I'm going to do what I want with it. You can have your church. But then spies were sent. And those spies would stand outside the church, and that man would be beaten, perhaps killed, if he preached anything other than 3 sermons. And those 3 sermons were turn the other cheek, obey your master, and it's going to get better one of these days. God's going to take care of all of it. You're going to be in a happy, happy land. So put up with what you're putting up with now. And we made your people preach that to your people. And it's still being done. It's still being done. Those are the sermons that your people hear. Those sermons are what causes your people to comfort me when I do something that's wrong. Papa Sambula, na éviter ce qui ose avoir un problème particulier à Jésus-Christ. Non, papa, quand on parle problème moko particulier dans Jésus-Christ, c'est trop dire. Nazande na problème moko ya koluka liberté ya bafricain. Na excuse, na si omoni mama wana azali mondele, azali moto moindo te. Mama wana za mondele. Asa moto moindo te. Mais
ya bokoli mwana na muto moindo oya adopta wana mwana na koli siko moni ke mwana na poza la bien na vie azola que c'est talent de christianisme ekotaki batu ba wuti kolanda eloko wana komona ke makamuna zolo ba munoko zolo ba anglais batumi ba koyoka anglais mais o ba yoka anglais mala mingi mais bolanda be écriture zo koma mana na français parce que zo baluka na français makambu wana ya mama wana za koloba na mwana wana nde christianisme yaki pona colonisation na biso pona kobotola bomengo na biso ba africain nyonso wana papa biso tokozala ba chrétien comment papa tokozala ba chrétien c'est eloko chose fondée na sina image ya liboso ba lukia Congo ba bone constater les gras ndenge basala ki mokanu na bango ya kopona croix banzambe nde bakebele pona ba pona ba krishina ba etchichira ndenge bazwaki siko bazwi mokanu kopona siko yo Christ yende ba chaye envoi pona ko dominer monde batu bamoni na image constater les gras wana nanga to sola ni wapi ba yudo bamoni wana bazobunda bitumba no constater les gras longaka po bazwa idée ya kotele misawana ngana salaka wana parce que ça ba yuda ba mindere osomona papa na ngai eloko oyo na ye nango lelo ba image et mikolo nyos ba image na ba image ba image na ba image mikolo yo nyos ba image na ba image papa wasambula koloba moke papa kasanda kotuna moke ba image ne mutoko zala ebere koleka c'est ça papa ça il faut dire que ba image est quand même trop fort mais eloko na lingena loba omonite ke mama wana na conçu azopesa mwana na ye mama wa mundele conseil était ma azali ko transmettre un éclairage na savoir révélation azo sala na mona na ye au monte que maman wana ezapeka lokwa bato misusu bakoma lelo na mokilo nde tozo vivre même na Congo pour accéder lelo ko moko boye il faut appeler condition moko boye to moni soko lingo zo il faut landa biso soko landi biso te eloko ezate ezakomote oui papa maman nazotinda mwana landa bango te parce que bango nde ba ko koloniser biso na christianisme sikwa zoko sunga mwana wana alongwa kati na christianisme oyo bango balandaka yango de mutu ko sala mabe parce que mama wana yaza mondele azobisa moto moindo nzela na ye osomona papa azobisa moto moindo nzela na ye oyo ya sengeli alanda azoyebisa te ke landa ya biso me bimana oyo biso tozalaka na ngoya mabe landa oyo ya bokoko na bino ya kozala malamu christianisme yaki pona colonisation christianisme yaki po bakomisa bino peuple moko mini christianisme yaki pona ko détruire bino christianisme yaki pona tobotola bomengo na bino etchichera alors yo sikoyo il faut se débaptiser na christianisme o regagner ya bino ya bonzambe na bino po lobi ozala na venir malamu osomona papa parce que christianisme on a so battu nous batal ne le mat soki mama nazo ko samwana avato koma ne sika wana to batali Jésus monani batali papi na nazo ko invoquer et à présenter batu Christ sanani batali ba nyoso wuti na belema muto ko tshana ngate mbazate papa parce que na lobi na monokote na ba image ezali mutu nyoso bandi wuta na bandela biso émission kino to so koma na suka boye moto nyoso landia par image ngana sa ko commenter ka muke mais non mamesa non comment papa ça est-ce qu'on cause une idée yambula ou ba image salama bon d'autre part ceux qui te bito pesa idée ya ba image o salamaka nyonso oyo makambo nyonso sekeli nango bimi na 2015 est-ce que vous comprenez et ça qui caché parce que Mondele a publié ka fin du monde en 2012 le 21 décembre 2012 fin du monde ba congolais basola bosona na 1999 ba publié kango que l'an 2000 fin du monde. Mais parce que Pape a été choisi par Christ en 1978. Par Christ. Dernier pape a été choisi. Et, oh, yon so bazali, c'est qu'on appelle les antipapes. Bazali na nguya satene zo simba. Tiens, moni Benoît XVI a démissionné ki nguya wana kwa kangote. Avant de démissionner, yo tozala na yo na chaîne wana biacti na lobango na émission. Ke bozo mona makabezo sala ma papa zo démissionner. Le pape a démissionné ki balobi na ngai papa étudiant o ba ki ko vanda na ensemble. Poto ndima ke pape a démissionné ezalaki masakolina yo baka ba pasteur ba prophète baza be escroc la ki sabiso lembo na même année na même semaine na ibobo omona baka pasteur muso escroc baka nke escroc boyebi nyonso pona ko bimisa tous les pasteurs tous les évêques tous les archbishops ba prophètes soi-disant etchichira batomboki babomi yamboka et référence na bible na bango oyo basu comme ba prophète botala na mokanda ya Esaïe chapitre 6 babandi na 1 batala Esaïe ba comme c'est que prophète pona nini abiksa Israël to aboma Israël tous les prophètes oya Congo ba yeko boma Congo
bas se référer na mukanda wana Esaïe chapitre 6 baba na 1 pe basali continuité nango bakoyeba Esaïe batindaki ye pona nini et bakesu suna lettre ya Jérémie chapitre 1 baba ndakotanga Jérémie batindaki na Isaïe pasala nini akende ko bumisa batunzela akende ko bumama to ya batu ndenge ba prophète alikuta ba ye aw alors tata wa sambulwa nazana problème na ba prophète té soit disant ba prophète de babenga ba prophète oui ba prophète de malheur nazana problème na bangote nana problème na ba bishop shop na banani té mais ngai wa sambulwa nana posa na ye mutami pesa bishop shop révérend évêque pasteur Abika omoni souci na ngai Abika ngai ne toza ba noir tobika biso nyonso soki balingi koyeba ndenge toko sambela nzambe na biso baya tokolakisa bango bakoma koteya na l'église babongo la bizaleli ya bato babungisi na Jésus na Maria na Yahweh pona batu wana bakwa kobika Yahweh Jésus basobela Jésus babi Yahweh tata Jésus mwana image à vendredi babona que Jésus Yahweh motomoko likamute selon papa Sambula lobi Jésus na Yahweh baza motomoko ye wana die de bal bakomona ye eza ba popo to ba dire oyo engagé kaka ye moko papa Sambula ndenge nyonso peza la kati na émission wa biso tuna akami tuna ba yano eza ya papa Sambula ba image papa Sambula mutaka na be élément mususu oyo sala rake et alimenter débat na plateau oyo ya biso tozalaka ya chaque vendredi na 22h30 per diffusion émission ezalaka samedi na 10h bandeko na boye minute na biso sili to ko kendo de la technique TV za makambo tant to ko kendo de la ngala ya caméra na télévision sili ngala ya téléphone et bandi ndeko papa mama mwana mwasi to mobali oyo mundo sepeli to moni loko mo sali mobulu na mutu na yo numéro ya mwana na ya TV na yo benga okozwa biyano na yo tokutani na semaine prochaine lokola lobi mikolo ezanga ka système ya image maloba moke image maloba moke likambute mituna tika ebele na monoko na biso to bomba to sala ngomba mbalezali koya rediffusion na esa bino ezali samedi na 10h bozwa rediffusion pe tozo bongisa toujours ndeto la kaka mbalo ele kaka na directrice na biso programme mama Eli chaque lundi na 1h avant chaîne Kangama bien sûr beaucoup va notala mercredi na 1h sous na 1h pe beaucoup notala sous samedi na 1h bon dimanche na 1h dimanche na 1h papa s'il vous plaît dimanche na 1h donc tel que notre émission lundi na 1h non premièrement nous lobby samedi na 10h30 rediffusion et dimanche na 1h lundi na 1h et mercredi na 1h les cambotais bande ko na kanisi si vous déjà programme et tikali karato la cabino si momo ko lezali koya pour cela mo nama botama bino matondo ngoyo mboka kimbangu amonela kipasi ngoyo mboka minele banyokola kimbangu andima kipasi pambate alika kibukuzi etelema kasi leloyo akongo bawanganie